Esprit tout cet puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutwa banga ilo côté. Elombe tout cet puissant. Oh, tout cet puissant. Tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Bonjour ma soeur. Bonjour papa. Alors, est-ce qu'on a vu ce ça comme on a le na assemblée ya vengeance. Dilobani ko za nango par rapport ya nyoso oyo oki na kati na sika. Est-ce qu'on a ngeza ke komo na makambo na misu ponga za kana Angleterre na vanda awate na mona ngoka na ba YouTube. Est-ce qu'on a pende zali na ya komona ngo na misu ba prière to sala na ba YouTube mais na ko sala ngo en live. En tout cas c'est ngoza makasi komona papa Charles komona bande kwa vengeance donc ba prière o ezo sala be febele na ba via batu bande ko na sengi bino boya ebele o za na ba problème ba makambo ndeko marché te yaka nzambe o batu sambelaka o azalaki na loi azalaki na grâce siko paza na vengeance na sengi bino boya ebele nyonso zo déranger oyo yebi ya yo moko nga na ebite yo yaka kaka tia kondima no panzambe okomona oyo okozwa posa bande kona sengi bino ya mingi te ya muke oboza nango bopesa nzamba kozanga te kozongisela bino po babi liboko epesaka yango epambola maka bopesa bosunga bandeko bazana besoin ko travailler pour na mboka na biso Congo bana posa ko travailler ko kende tous les 4 ans ya Congo pour na ba prière bopesa muke fungola poche na muke oza nango pesa nzamba ozanga te ko pambola bino Sentez au message ya vengeance ndenge nini a live. Eza pena makasi ba prière to sala na ligne na moni yango live et c'est singa makasi pe na yebi ke nyonso na yaki nango ya kilo etikali. Merci beaucoup. Merci vraiment papa. Bonjour papa. Bonjour. Alors to landio awa na kati ya bana vengeance liloba nini okoza nango par rapport ya mate ya mokolo lelo pe prière. Liloba et puis mate ya lelo pour na bana vengeance na sepeli mingi ezali mbala liboso te na ya pousse nalandaka ngo à partir ya internet et tout ça na France. Bonjour ndeko. Bonjour. Otomonio awa outi précisément wapi? Nga na uti Kikwiti na babengi nga na kombo ya frère Jean-Jacques. Na uta Kikwiti na yake awa yango na yeko kutana na bandimi bazo kubondela na vengeance yango na sangani na bango na yake pepo na bondela to sangana to bondela. En tout cas matéya na bango vraiment na zalaki na ba ignorance makambo ebele a partir ya matéya na bango yango efongoli nga na zane sengo penza. Liloba nini oza na pona bande kwa Kikwiti nyoso parce que Erozozonga nous espérons que vous allez implanter vengeance kuna. Bande kwa Kikwiti vraiment na zane sengo ebele ezana beloko ebele o biso toyebaka te mais à partir ya vengeance a Kikwiti ko fongwama tango vengeance ezoya na kati ya Kikwiti motelema to tombo la vengeance à partir ya vengeance vraiment mboka na biso kende liboso. Merci beaucoup. Merci. Bonjour maman Jackie. Bonjour papa Daddy. Alors tout le monde awa en train ya kolanda enseignement ya vengeance. Un mot par rapport ya oyo nyoso oyoki et pas mosali naza. Nzamba pambolama, nzamba za béni, na message nyonso ozo bimanzia mosali na ye papa Charlot. Vraiment zo pambola bana nzambe koyoka message oyo moto nyonso akoyoka ngo ko parvenir ye partout au yazali akanga motema te. Vraiment motema fongama même autorité ya mboka bazala attentif pour un message opposé au bénir ezo kangola ezo bikisa. Par rapport à tournée à la province, au moni makanisa onde ni pona ko koleka ko bondela pona chaque province ya République démocratique du Congo. En tout cas makanisa ngo eza bien. Vraiment ce qui mboka eza ko kanga maté moyen évolution ya mboka ni eza te. La tournée à la province wana eza likanisi ya malamu et bande ko nyonso ba kozala de partout ya ba coin ya mboka ya ba province ya mboka. Vraiment ba yamba message wana ya vengeance na motema ya kofungwama ba disponibilité ba moyen na bango parce que aucun na ba province wana zo senga ba moyen et papa Charles de fois moi tant que na bon motona ko za limité mais de ko nyoso pa ya zali azoka maloba oyo akanga motema te libanda ya mboka Europe Asie Océanie partout de ko nyoso akoyoka ngo akanga motema te pour na contribution ya parcours oyo papa Charles Azosa na nzela ba province.
Merci beaucoup. Merci. Esprit tout sept puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutua banga iloko te. Elombe tout sept puissant. Oh, tout sept puissant. Tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Elombe tout sept puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Ozonga en Afrique passie mawa. En Amérique passie mawa. Ezala nasi passie mawa. Oh ponanini la vie passie mawa. Oh ponanini Congo pasie mawae. Oh ponanini liwa pasie mawae. Tangu tozobondela ye esengeli nkolo na biso amemonisama. Amen. Po bato na misala mabe babanga yo. Amen. Bato sayo. Pe batika nzela na yo libre. Amen. Okoyebisa l'Esprit Saint grand créateur ou bien yé ou bien Satan. Yebisa ye que ngonga ekoki po amemonisa. Molili renie mingi ezali ngonga ya Congo ekomisa ye to bondeli au nom de la foi. Oh, au nom de la foi, au nom de la foi. Bana ya amemonisa ma. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Ozali longa na gaye. Atana katina moto. Ozali longa na gaye. Atana katina bantubi. Papa yo zali longa na gaye. Atana katina minyoko. Ozali longa na gaye. Atana katina banguna. Papa yo zali longa na gaye. Ezala na libota na yo. Na kate na bino. Amen monisa. Au. Okoloba na nkolo a changer base ya histoire na yo. Ya libota na yo pe ya mboka na biso. Bana nzambe balelaki ekomatango na bango ya koseka pe ya korenie. Elombe mokeli na nyonso a changé page ya histoire to bondeli au nom de la foi. Au nom de la parole. Ah oui. Yembona kuna nalola. Yembona kuna nalola. Bayenge beni bakoyembela nkolo. Yembona nkebo haleluya. Lobiko na lobiko kuna nalola. Lobiko na lobiko kuna nalola. Bien-aimé Dima. Dima de Konanga. Ah. A changé pas de histoire na yo, ma soeur. Mon frère. A changé. Pas de histoire. C'est possible. Ah oui. Okoyebisa Esprit Saint grand créateur na boyi milimo mosusu e kambangai. Na boyi mari femme de nuit à kambangai. Na boyi complication blocage e kambangai. Molimo santo na yo a kambangai pe a kambali bota na ngai. Boya bantu kwa kindoki na bino. Senda molimo. Mon santo. Ah oui.
Alanga na miso ya molimo ego koyeba ngana zali nani biso topona kobondela ye kobondela ye eza bina biso awi biso topona koluka elongi na ye mpo yango bina biso awi yoka l'Esprit Saint grand créateur tozali reconnaissant na pema ya ofele otikeli biso pema oso ezali na maboko ya leta mbele ata moto aza te so ezali na maboko ya basosiete ya mokili mbele ata moto aza te mpo na motema mabe ya moto. Merci mpo na bolingo na yo ya solo okakolaka biso te biso mpe tokokakola yo te kumbama na likolo kumbama awa na se kati na biso zala tata na biso. Merci pour l'étape ya liboso oyo totiki moment nyonso oyo tozali kokontinue na maboko na yo to solliciter présence na yo ezali absence ya maladie ezali absence ya kufa ezali absence ya satana ezali absence ya bandoki nkolo satana banga kaka présence na yo parce que na kati ya présence na yo eza na moto oyo epelaka oyo akokaka kosupporter yango te obele baponami na yo na pamboli ngonga oyo maloba nyonso kobima awa ebikisa ebatela epambola efongola bongo ya bana na yo epesa bomoi epambola ekangola oyo nyonso akoyoka pe ya kondima abika alonga bituba ya butu pe ya moni alimwa na banzungu ya ténèbre ya kindoki ya famille ya papa pe ya mama ngonga yebeti po défendre cause na biso tika réunion ya molimo oyo nkolo epesa bana na yo lobiko au nom de la foi au nom de la parole au nom de la grâce au nom de l'Esprit Saint grand créateur amen amen. Etele maboko ya bato 10 alingi yo moko beta maboko ya 10 personnes maboko ya 10 personnes yanga eleki ya yo beta maboko ya 10 personnes oui amen nalobi amen fanda amen réunion ya molimo eleki ba réunion ebele ya famille loba amen lelo naza na besoin ya amen na yo po amen ezali contact eza ko relier prière na yo na Esprit Saint grand créateur po miracle nzambe esalema na bomoi na yo amen elingelo bana ndimi bo santo pe bo nzambe ya nkolo elata ngai c'est pourquoi lelo naza na besoin ya nini amen ezali nzambe ye moko na Apocalypse 3 il s'appelle amen qui signifie le véritable miracle ya lokuta te me ya solo na vengeance to inventaka miracle te na vengeance c'est ta puissance ya parole révélée par l'Esprit Saint grand créateur tango aza kobimisa makambo na ye yo moto yoki so eka matoi na yo eyoki miso emoni motema endimi e produit miracle miracle oyo ezali original miracle wana koyoka mokolo moko teke o lokolo moni miracle pesanga papa pesanga mama pesanga mokongo te amen alors la naga bien lelo naza kotalisa yo nzambe tata na biso na loi ya Moïse babengaki éternel le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Amen. Le Dieu de Moïse, de Josué, d'Élie, d'Élisée, de Michée, de Néhémie, de Samson, de David, de Salomon. Éternel.
bato ya mboka wana bazalaki na considération ya batindami ya nani ya éternel. Amen. Amen. Ko néglige na vie na yo te motindami ya Nzambe. Kozala te lokola mama wana beya na poto na moko komone Daniel. Kozala lokola bango te. Baponi nzela ya Kaina na Ananias na Safir. Bato ya loi ya Moïse. Loi ya Moïse ezalaki makasi. Bato ya loi ya Moïse bamoni loboko ya Nzambe. Bato ya loi ya Moïse bazwi fimbu na ndenge sengeli. Bato ya loi ya Moïse bato bazo bimela bango. Kola zo bimela bango. Banjelo bazo bimela bango bazo sola na bango. Amen. Amen. Vengeance aye kozongisela bino lolenge wana. Que okoki kokota na chambre na yo tu pries très concentré. Au fond la mise compagnon d'élite na yo abimeli. Saint-Esprit appelé ce mouine. Mais mouine d'azalaki na chambre te éclairage epeli. Oyoki mongongo ezobima. Abandi ko yebisa yo posa ya motema na yo. Kopangusa yo mai na miso. Amen. Amen. Bokoma na niveau wana. Soki oza kosambela. Nkolo a visité yo. Na posa kolie osila. Nga nakutana na ye. Nakutanaka na ye. Na baponami na ye. Batindami na ye ya molimo. Soki elombe oyo a visité yo. Nazo yebso ke posa ya kolie kosala ni ekosila. Nzala na libumono ezate. Ato liaki te banda tongo zala na nzala. Oyebo pesa nga biloko na lia. Okoti na chambre. Ofukami obondela. Lumière na ye peleli yo pa. Maman nzalesi. Omona kate miso esaleni emoni. Oyoka kate mateo esaleni eyoki. Bozala déconcentré. Le Dieu grand créateur Azali. L'armée de Dieu, les Ali. Ba corps spirituel na yo babenga bangelo baza. Sauf nkolo atambola kate na ba traître. Soki olingi nkolo atambola na yo. Kotambola na ye mitema mibale te. Amen. Kokota na ndako na ye te lokola bata biro de. Amen. Mutu biro de soki ake na église songolo ake na enregistrer. Azo enregistrer mate ya teke po akoye yoka na ndako. Po ake pesa rapport. Na bato na ye. Boyo kama kambate yaki. Nete bisawa. Ato yena ba enregistrer ata 100,000. Ego sala biso loko. Tobanga enregistrer te. Tozako salela etinda ya nani? Ya Nzambe. Amen. Amen. Soki olingi nkolo atambola na yo. Kozala muta double kerte. So ozana kisi, bwaka kisi. Ozana biloko asata na bapesa ki okende ko bwaka. Ozala kindoki boya. Botambola kaka na ye. Pokoma mi fidèle na ye. Matoi na yo pesa ye. Bokoma osolola na ye. Okokoma komona ye. Mutu akosimba yo aozala te. Kosangisa ye na satana te. Amen. Amen. Déco. Le Dieu créateur là. L'Esprit Saint grand créateur. Maman Jolie. Ndenge bakabola bamboka boye. Congo, Brazza, Angola, Amérique, Asie. Lui, le seul Dieu grand créateur, Wana,
Trône na yeza ko kabonate. Lui, il est au trône. Mazali na ba service. Azali na ba gouvernement, na la police, na ba armée, ba corps spirituel, o ba s'occupa na chaque partie de terre. Bola nanga malam. Na formula bino bongo. Amen. Amen. Nkolo azali na ba corps spirituel. Oyo bazali ko s'occuper na chaque coin de terre, na chaque partie de terre. Pour ba traiter ba dossier à chaque coin. Pour ba peto la mokilo satana BBC. Alors, na chaque mboka denge Congo azali awa. Azana deux spiritualités. Ya molili na ya malamu. Mais na bamboka bato bazako pona mingi spiritualité ya nini? Ya molili. Et chaque mboka azali na numéro na ye. Numéro spirituel na ye. Chaque mboka azali na carte na ye, calendrier na ye, etamboleli na ye. Debo yoka kamoto mosusa kolo. Bon, soki biso mboka ezo bonga te po ba poni nzela molili. Ebongo na Amerique, molili ezate. Amen. Ebongo bango baso bonga ndenge nini? Question qui toque. Congo. Comment on a eu Congo? Amérique, comment on a eu Amérique? Congo a so bananaka. De bakoko batika kibiso. Après ba yeko tela biso C. Amérique a sa ko bandana nini? Na A. Lettre A. Normalement, na Amérique, na Afrique, faut banane bazali boso. C'est l'alphabet. Afrique. Amen. Mais les Africains, même pas que sur le plan alphabétique, faut basala batali boso. Même Asie, Azanase, Océanité, Europe, Afrique, number 1. Ceux qui baso benga na registre ya ba enseignant na ba continent ni na bozala liboso Afrique. Mais bango moko ba africain bazo ye bate que il baza bato ya nini ya liboso. C'est bozo comprendre. Même ceux qui ont na makambo epelé na mokili. Okomona ke Afrique sale makambo epelé. Yepelé na mokili. Oyo bikolo mosus baso yaka ko copier ba s'organiser spirituellement al babando longa bino ba comme le ba maître du monde na mokili nkolo akaboli mokili na ngambo mibale mokili ya molimo kuna pe akabana ngambo mibale na mokili ya bomutu. Na mokili ya molimo tozana nyonso oyo miso eza komona. Eza na mokili ya molimo. Chaque eloko nzambe akela eloko wana aza na base spirituelle oyo esimbaka ye. Etika la bongo. Soki bakati matiti na zamba balongoli yango ba tracteur eza teke ba pasteur bakoya kosala prière po matiti wana ebotama. Amen. Mais si ma mikolo matiti ko sala ni ekobota. Donc matiti a sali prière depo akoma makasa ya guérison ya malaria. Nkolo de akela ye na mystique ya guérison. Na vandi mokolo wana de ko César
Denge mokili na nkolo asolo la kanangai abandi ko yebisa ngai lume loko iza scandale na mangomba nini alibino bokanza kaka ke faisons l'homme à notre image na salaka bino na image nanga non bikela monanga nyos basa image nanga amen amen na tuni na mucho nanzin alibisoki awuta ke pananga aza parti nanga ozoyo na tilapia na mboto soki awuta ke pananga aza parti ya nani ya ngai boyoka yo obetitolo faisons l'homme à notre image yo image ya nani ya nzambe oh lion yo za image ya nzambe te bongote soki batie lion na moto nani okip bon nani image ya makasi bon la force c'est Dieu bon comment lion azo leko na force lion akenda kozwa munduki te po aboma moto aza na mine yo na mine manza ye manzak force yo na force mais soki batie bino terrain osubi na bilamba na yo na ye nani aza na force koleka amen amen et soki ya uti na nkolo te bino bolobi okila molimo eza kitoko soki bolingi kobika bozwa révélation botia liboso na monde tozali monde physique ekabwana deux parties partie ya mabe ya bato mabe ya misala mabe na partie ya bato misala malamu lokola biso na monde spirituel ekabwani pe na deux parties bon monde spirituel na mauvais monde spirituel bato ya misala mabe bakotaka na contact na monde spirituel oyo ya misala ya nini ya mabe po basala exercice na bango bato pe ya misala malamu faut bakota na monde spirituel ya misala ya nini ya malamu alors soki na bamboka qui se respecte na monde spirituel qui se respecte comme na Congo tout puissant soki bozwi gouverneur na bino soki ayebi bosantu ya nzambe te akokota na mauvais monde physique et spirituel alors soki akoti na mauvais monde spirituel et physique boyebake azwi eteni ya mabele o azokamba amemi yango wapi na monde na bino na monde wana ya mabe donc na bino papa pasteur na papa évêque sous contrôle ya gouverneur wana ville na bino eza na monde ni ya ténèbres amen. Amen. C'est pourquoi mboka qui se respecte il faut que le peuple a veillé sur les responsables. Ceux qui sont responsables na bino général a pacifié na bon monde de Dieu. Bataillon ya ba militaire aza kokamba bazana pouvoir ya bo santu ya nzambe. Ozola nangai. Atako kuneza na bato bazana bakisi. Comme c'est lui qui chapeaute kisi wana eza ni le sang effet. Amen. Amen. Ndeboko comprendre que Afrique a ko souffrir à cause ya ba leader. Amen. Amen. Tango bazali ko ba responsabilité. Après que comme autorité ya ville telle ko zo boye na ville telle nini ezali ko salema après yango responsable nyons après responsabilité il faut un engagement avec le monde spirituel. Vous comprenez? C'est-à-dire responsable nyons. Tant que mutu aza comme médecin, il faut ya ko traiter bino na mama yem hôpital ya l'état. Ya mboka.
Ba médecin wana il faut bazala un engagement spirituel. Na ba mboka qui se respecte aux spiritualité ya kitoko evandi. Donc tous ces médecins faut bazwa engagement na bon monde spirituel. Pour na ko sacrifier ba malade te. Mabota na bangote. Mais na mbeta na bino laïque oyo beaucoup misaka, chacun pour toi, Dieu pour nous tous. Alors chaque médecin azali na ndako na ye ya molimo. Bokomona mosus na Rose Croix. Mosus aponi na Yesu Kristo. Mosus na Maigari. Mosus aponi na ye Moïse. Mosus na franc-maçonnerie. Mosus aponi na Kimba. Mosus na Kindoki. Parce que spiritualité na bino ezali géré te, eza mal géré. Amen. Alors bokokota na hôpital, bokokuta bolingote. Parce que ba leader ya hôpital bakota na mauvais monde. Na monde ya mabe kuna babomaka bato. Ole ya kobiki sababeli de préférence babeli basala nini bakufu. Mawaya bato kozala te, monde wana kuna bolingo ezalaka ya mbongo. De soki bozi minganga wana mboke ekufi. Bozola nangai. C'est-à-dire que na ba domaine nyonso. Na tango mutu azo comme responsable, aza mena en face. Parce que tozali na monde physique, na monde spirituel. Tango mutu azo comme responsable sika songolo, oyoki bazo ko yebisa ye, de qu'on a biso comme député, il faut kanga nzoto. Famille ko proposer ye, baninga musala ba ko proposer ye. Député zone di ma il faut kanga nzoto. Mais na monde nini akei. Amen. Alors, ceux qui par exemple ont 500 députés, 350 députés, bah côté dans le monde, il y a mauvais monde. Bah sa majorité, Parlement saline et baby. Amen. Parce que kuna loi est à dominer, et zali loi ya majorité. Donc bino minorité, n'a pas prière na bino, kuna ka voter pour, qui sont pour 350 batombol, qui sont contre bino bata prière, ya banane golek, ya bandoki. Et sengeli démonstration. Ikambo ezamabe, qui sont pour 350 batombol, le boko etikali suspendi. Et moyen zonga les sous, etikali boy. Kaka boy. Alors, bolimi se kokota pour le boko wana van ekita fo baluka bato ya nini ya molimo ya bosolo pe bosem nde makambo ekoboko. Amen. Amen. C'est par là minyoko ekoti. C'est comme ça que ba chef de famille na bino au lieu ya kosala choix ya kozwa nzela ya droite bazwaki nzela ya gauche. Il y a mauvais monde. Comme chef de famille, va proposer yé, na ba notable, na ba chef de village, na ba chef coutumier, moni comme chef de famille, faut comme on a mis son mine, pour tala ka famille na yo, sinon ba konsili sabino, bazo ko saye. Tango akoti, akangame na kindoki. A signer, a sacrifier, mabota, mabala, tout consort, parce que ça les écoute. Kolele koti, chef de famille, ateki famille, bola la te. Bola la te. Ateki. Okomona, papa, na mama na bino, professeur na université. DG na société Songolo. Office de route, tel, wapi, Moussali Monene, n'a d'accord. Mais tant que tu charges, responsabilité, va proposer maintenant spiritualité appliquée. Na Moussala koti poison mosolo. Papa andimi. Maman pe asalene andimi.
tant bazo kende bakilte na bango wana bazo yebisa bango l'étoile ya bana babala bana faut etikala parce que so koti na mauvais monde okito mata étoile na yo âme na yo bakomi ko gérer. Ils ont le pouvoir sur toi bako bomayo. Dans le président wana ya Gabon. Bokati paralysie wana yuti wapi? Na chambre spirituelle à Kotaka. Bokati yuti wapi? C'est-à-dire les ana mibeko kuna oyo ato cité. Comme ceux qui ont koti wana âme etikali. Osopose ne loko bazo senga yo sala. Alors ba larguer kaka témoin yé attaquer. Alors bakonzi Afrique. O bakota na ba monde wana ba comme esclave. C'est pourquoi akoyoka posa nazo sala mabe, nazo boma. Suis corrompu. Akokoma na posa natika makambango. Lokola si akangama kina singa wana. Bazota so tiki ozozo maladi. So tiki bango ba pesa bango mi ba paralysie, ba crise cardiaque. So tiki omona, so tiki to kangayo. Omona mutu azo banga gatika. Alors azo persévérer dans le mal. Fin des comptes, le les aga misala mabe, bako sale peka nini mabe. Donc mauvais monde bola nangai. Mauvais monde des monde était que na servir bino na soka na bima bien. Mabe ya mauvais monde. Bogo banda na rose, bosugi na nini na croix. Donc n'étape ya liboso bazo présenter yo rose, fleur rose. Omoni, ozimotuka. Omoni, ndako. Omoni. Mais nasuka ozo vivre nini? Croix dal boui. Loboko. Monoko. Imaginez-vous que un grand président de la République, Omoka Mobimba Banga, a comme Ghana Ganzete Gaboui. Démarche. Si mbongo abatu zongisa, réclamation ça bet mbongo anga. Zongisa. Démarche, bakomo sim. Tikape, olingate. Mauvais monde. Amen. Amen. Alors, bato ya bon monde. Dans au côté na bon monde de Dieu, de l'Esprit Saint grand créateur, na tang bozo kota ne bandil bozo mona lokola bozo nyokwama souffrance la croix mais aussi les sagananines na rose. Christ a commencé na croix asuki si na bose quoi mais nyoko pas mais asuki succès ti le si la kate na yesa bande ko église des noirs boko kata succès ya Yesu Kristo te botika ye. Amen. Toko félicité mutunyo sasali mosala nzambe kitoko ataza na Asie. Si c'était un envoyé de Dieu, toko betela ye mabo toko encourager ye. Obo ya Yesu Christ o mundele. Yo mona ke seka sa mundele. Image mundele yango ya ye. Bo mona ki yango wapi? Nani akangake ba photo tango wa? Amen. Mauvais monde et le bon monde. Alors notre souffrance c'est que bien aimé dans le Seigneur, bato yotobenga kana mokili ba responsable. Boyoka bana kine na Kinshasa, so mto lega leader. Bato tobengi ba chef, ba responsable, ba leader. Ce ne sont pas des gens ba n'importe qui. Bato wana na mboka bakozala ba porte-malheur na bino to bakoki kozala esengo na bino. Otala msampulo yepe la bien koto mwindu boy. Ngana zote na za kongenga kote zo bima mwindu. Amen. Amen. Kobenga te mutu na bibenge la leader. Kobenga te mutu na bibenge la prophète. Kobenga te mutu na bibenge la pasteur. Na vengeance poto benga yo pa pasteur prophète, il faut mériter. Amen.
Vous me comprenez? Kobenga te mutu na bibengela médecin. Po ba pesa ye diplôme na campus. No hôpital na ye musala de kolongola basi bazem. Ko boma bato yo lobi ba ko bundela mboka. Na bana wana bazolongola bazem, ba généraux bazawa. O ba ko boya corruption ba sauver Congo. Mutazo boma bango médecin. To benge médecin, c'est un assassin. Assassin a eu occasion au campus. Amen. Na vengeance, faut que mériter. Teke balati ba sutana be kote bazoken. Wala banan, oh ba juge. Yawa, oh yebi ba juge wana yesika wana. Oh yesika wana. Te baza ba juge te. Wana bana misala ya président tel. Amen. Parce que juge azali un homme indépendant na mosala na ye. Aza ko appliquer biloko ayekoli na kelasi. Et la justice c'est Dieu lui-même. Donc les juges, il faut bazala bateau bazotam na kobanga nani parce que basimbi mibeko et mibeko c'est Dieu. Et dès que bozana un juge président, un magistrat assis à pona mauvais monde. Amen. Apona mauvais monde. Mibeko asimeli bino étiquette agosale langote. Pas pasteur apona mauvais monde. Donc après qu'il doit dans l'église bosala kawana azana ba réunion mosusu ya monde ya ténèbres. Rokinga. Azana ba réunion mosusu ya monde ya nini? Ya ténèbres. Oya kenda kokota. Po ba ton dans l'église. Mais ce qui est pasteur, daddy, est-ce qu'Azali pasteur dans le Seigneur? Te pasteur, ya misala ya nini? Ya mabe. Mauvais monde. C'est par là notre souffrance. Amen. Ce qui bolingi kobima na souffrance, il faut ba leader na bino ba pona les bons chemins. Et c'est pourquoi vous sommes en Mboka. Attention avec ces hommes que nous appelons des hommes spirituels. Chez nous, les bons hommes spirituels, au basa qu'on préparer bon monde, basa négliger. Amen. Basali négliger. Ba o basali ba tintin, ba venturier, bazo kozwa mbongo wa mboka. Ba nani bazoke ne komona bango ba ministre ba capitaine ba député asalele ba kisi po alongwa na poste wana te. Amen. E bon asalela ki okisi te po botama. E bon asalela ki okisi te po otanga. Oya ko saloka kisi po alongwa na poste wana te. Faire des comptes ko sala ni. Ba to a 32 ans. Ba longwa to ba longwa te. Ba sa na kisi te. Prima cour ezala ini. Qui c'est pour la que si la ka ata aussi yango combien qui c'est ça la ganine et pour la ka ici la ka kindo ke sukaka. Alléluia. Alors le monde de Dieu, le vrai monde, oya molimo mo santo azalaka en contact na monde physique. Bato oyo na monde physique, baboyi ko kende na gauche, na mauvais monde, bandimi ko tikala na sur le plan physique, ko talela le Saint-Esprit. Chef ya bon monde, c'est le Saint-Esprit. Chef ya mauvais monde, c'est Satan, Satan. Satan. Nagasa to benga kai Satan. Amen. Chef y a mauvais monde, nan, Satan. Bible bengue le serpent ancien, le dragon rouge. Alors, c'est par là où il y a un grand combat entre bas disciples et Satan, na bas disciples et Saint-Esprit. Il y a une vengeance à Yelbino Kombo Yanzambe, Esprit Saint, grand créateur, tout cette puissant.
oyoka pe moto mosusu atoton esprit saint lisusu eza nani jalousie haine. Vraiment esprit saint et grand créateur to betele maboko aleki bango. Amen. Qui se silaka epolaka ebe ikacher moko bakisi. Amen. Ma gagné mbongo te na vie. Allez la me connaît la télévision. Oui sali. Alors okomona bana oyo papa na bango azalaki na mbongo, bana wana papa akufa mama akufa bazoya kokola vie komeli bango passe. Mais bakobetole papa na bisa na mbongo, papa na mama bazali na moyen. Mbongo wana ezalaki mbongo ya contrat ya monde ya ténèbres. Ba vie ya bana batika ki yango kuna po bazwa mbongo wana de étoile batika. Amen. Alors, ce qui papa botio a continué na nzela ya mauvais monde. Bakolongole matema ya mawa ke mwana. Soki oza mwana ya mwasi akokomisa yo mwasi na ye ya butu. Parce que aponi mauvais monde. Mawana mote mezati. Lokola aponi mauvais monde asi atiki amne na temple na bango. Soki bayepse pesa biso fi unique wana. Azana shwate. Ata baluki. Ata asali lolen. Contrat ya sinyaki. Mwana wana fwa sala ni ake. Nebo komona bozomi bamba. Jeune fille wana. Jeune fille wana. Tata na ye na mama na ye. Amen. C'est pourquoi ceux qui ont continué un vrai monde, le monde de vengeance, le monde de la grâce, le vrai monde de la loi de Moïse à l'époque, il faut oser la confiance na numéro 1, qui est l'Esprit Saint grand créateur. Il faut oser la confiance le numéro 2, qui est le guide spirituel. Il faut oser la condima na message na bino. Et il faut oser la vie de prière, d'obéissance, pour que yo na biloko na yo eza la protéger contre l'instrument ya mauvais monde. Amen. Bato ya mauvais monde, ba mesoso basili sa famille na koboma, azo senga poazala, il faut sacrifier, ba koma kokota na balabala, ba koma kokota na ba monde mosusu. Nini ba presentaka liboso rose. Okomone na jeep ya kitoko. Na mise zonge Sergei. Na balabala ye wana. Kuna na biro boyebi yeke DG. PDG. Ye wana na balabala. Azako kende koluka. Na miso na bango ya ténèbres. So monika deux jeunes filles bazoya. Azo yebake wana vierge. Azo linga vierge. Selon ma condition na bango ya monde ya ténèbres. Mwana mwasi asepeli na su mobile akofutela nga mbongo na école. Nzoka azu mobilité akutana na ndoki. Akutana papa Thomas. Papa Thomas zana ndoki. Mais akoti na motuka cuir na motuka climatisation. Azoyo kango kitoko. Premier jour, vous voyez, vous pensez combien? Attends $5,000. Moi, c'est le go. $5,000. Azo yebake, na kozelo komoko katina ye, oye ko pesa ngaba $1 million. Mais à payer $5,000. À cause de la préaction de l'opam, mais on bénéficie dans l'opam, on a été. Tu comprends? Akobi manayo asi akangi yo ayeko boma yo après 5 ans. Ozana idée teke mwana mobali ya jipu wana
ye kaka na koluka na ye asi akangaki yo mbongo na ye apesaki yo asi asombaki yo kobima obimaki na ye asi alataki yo ozoyoka ngai. C'est pourquoi bana ya bon monde il faut boza la revêtir na puissance pour que bato wana oyo ya mauvais monde bakoka bino te. Bata mauvais monde babanga ganga makasi. Amen. Babanga kanga makasi. Po bayebi naza nani pe naza nani pe naza nani. Oyoki? Fo miye boza nani oza na nani pe oza nani. Biso toza na Esprit Saint grand créateur. Maître ya vengeance. Toza na armée ya vengeance. Oya bundela kabiso bitu. Na mokili. Alors, soki kolo poni mutu ba oya ye. Soki olingi olonga. Longola na eloko moko. Oya zo nyokola batu na mokili. Eloko ni? Kobanga? Eloko ni? Longola eloko moko. Oya zo nyokola batu na mokili. Soki olongoli yango esili olongo. Eloko ni? Kobanga? Basi balobe. Otema mabe. Kindoki. Eloko moko azo sukisa batu na mokili. Se mudakebo. Alembo ngambo. Azu eloko wana. Akomo kenebo. Suka usala. Liwa. Soki kaka olongi liwa, mon frère. Soki olongo na motu na yo liwa. Okoyeba kosala makambo. Oyeba kobunda bitumba. Pe ko remporter victoire. Eza na bato ba bebi se tinda ya Nzambe pona ni. Ayek malam famille babimeli. Yo na mboko yo. Na mubuto yo. Si akoboma yo. Moto azui eloko Nzambe asale nini? A étouffé. Est-ce que tu comprends? Et loko Congo a échoué, ba leader ya Congo ba lata et loko wana. Tous on ba leader à FCC na kashi. Amen. Bango nyonso somo ba yoka kanani. Bo yebsa ngai. Bande ko nyonso ya FCC na kashi. Ba yoka nan somo. Joseph Kabila. Babanga ka Joseph Kabila ya koleka le Dieu grand créateur. Soki bake pa na ye bachaka molongo. Oka ba na classe. Batata miko? Na tango batu wana baza ba leader ya mboka gouverneur tel. Azana niveau wana. Oza sûr que il est prêt à koloba vérité moko. Et pas y responsable na ye, et autorité morale na ye. Par exemple, il y a le baké, vraiment, tu gérer pe ma bé, hein. A Kolobango, en le vraiment, tout le monde au côté gouvernement na binoté. A Okokango, ponanin. A Monique, soki ka na lobby, bako kangangai. Soki ka na lobby, bako salanit, bako bomangai. Soki bozaka na ba leader, ba late lokwana, bobikate. Soki na famille bino nyos bobanga kindoki ya koko moko noko moko mama kulutu moko bokangami na bo. Eloko aliboso ebimisa bat na bo umbu. Soki kaka o longo la motu na yo makamba liwa. So lati liwa. Izana daj moko elobi. Mutu atala kambula akufa kanzala. Amen. Olamuki na tongo kene ko kata bilanga.
Likolo esalini e yindi oboyi ko kende ko lon. Pa mbula ngobe beta e betite olobani. Ah, soki na kendaki. Mosusu alobi mbula ngobe ate e beti na opolate. Na za mungwa te. Ake aloni na se ya mbula. Mbula e betite nani alongi moto wana. Amen. Amen. Alors, pourquoi le Moïse, le monde entier sont lobé la bango? Pourquoi Christ, monde entier sont lobé la bango? Pourquoi ba Mahomet? Pourquoi ba Kimbang? Pourquoi ba Mouloto? Monde des lobé la bango. Ba Thomas Sankara, ba Lumumba, ba Gandhi. Pourquoi monde des lobé la bango ba Mandela? Parce que ba Towana ba dépassa qui niveau ya bon monde. Et l'homme banga kaliwa nzoto ba dépasser le niveau ya nzoto ba mati likolo ya nzoto. Mandela le vieil koya le l'Afrique d'ici, je pense na mboko ya biso ce qui a la première temps aux la deuxième na moi ba condition de vie na ndenge monde so tambola lelo so abimi premier te akobima deuxième pour libi ba diminuer. Amen. Amen. Pas à cause d'un grand nombre de personnes, mais à cause d'un homme qui s'appelle Mandela. Na bato na emosus. Et loko ekangi Congo kaya mwana. Molimo yako banga. Bozo banga liwa. Pensez-vous que Ndoki aza vraiment makasi? Soki Mandoki bazalani makasi papa Steve. Kane bandelio yambi yeso baleyo. Mosali déjà combien de temps nanzela yesu? Wap makasa bandoki. Amen. Na yebi sabino ke kindoki po ezwa yo. Il faut ezaluzwa ki yango. Po nganga kisi longa yo. Il faut ezalo sineki na ye contrat. Okoti na maison na ye. Ata zanganga babanga ka ye. Tant que yo na ye bo signer contrat te, asana pouvoir likolo na yo te. Atoza na intimidation bobo na banganga balati lati soki banene bazo sala sala intimidation soki motema na yo bange loko te abosala bilo na bato moso ozwa yo te. Amen. Botala ba pasteur o basima bakisi bakwesa ka bato na église eza na bato moso bakoka kwesa bango te pona ni kisi na ye wana ekutana na niveau na ye ya mutu asa na misala mabe ba mécanique pa eza na bato moso bawa akenda prière moto akwesa ba akeka po atala soki akokwe bazawa joli esalemela yote batie lobo ozokwe ya te ato punda kokite ti okoyoka pa lobibo yosi zonga na te kwesa ngai papa misala mabe eza na bato nango ekutana kana bango esola na ngai ko banga te mutu misala mabi. Nzamba tinjo na vengeance po okoma nani. Femme Dieu, homme Dieu, sauveur, défenseur. Yoka mosala na ye ko sala. Conformer ba sauveur, ba défenseur sur tous les plans. Ozala oye ko sabela wa médecin, avocat, juge, président de la République. Donc soki ko continue na vengeance. Grave no ya médecin wana. Faut comme un anneau sauveur, défenseur, homme et femme, Dieu ici. Mission nangani ya ko sauver ba. Monganga moko asambela. Ndeko mobala che moi c'est. Moi c'est papa. Nazana zen. Et loko liboso bana mibana ya ngaite. Ko landa moi si asamakasi. Kobenga na bakwen bango ba message na WhatsApp kita mata bango olingiye zemi oteye mais tango so ko yebso ke nazana zemi beta shit po eloko bando luka yango wana bozu ekela mona bino yangaite mibali na yo wana eloko aliboso et travailler moi si moi ça que na monga longola monga nga FC $600 monga nga 100 000
Atie combien? 600. Donc, à Oboya Kolongola, Mathieu 600. Moi, si bazana, moi, moyen, à Yibi, à Wiba, à Kémona Mobali Wana, en tout cas, Munganga Dimito Loba. Mba! Oyo Mobali Alingagayo. Mobali a Joseph, a Otino Bango Longola Zem, Soki Okufi, Nana Salipet. O Mobali, na Kinshasa, Mibali Balinga Wapi Bango Wana Bisoto Otu. Bazimbongo bapesi akei 600 oboma mwana likola 600 obi mwana olobi akozala nani mama komemelo combien tata mongango asambelaka azimbongo azitonga ya bosolo ya lokuta te tonga bosolo na zolo oyo eboma mwana te tongo bino bolo ya lokuta. Depuis ce temps, il tonga ya nini ya solo ta abeti mwasi alobi awaze mielongwe mobali ça va asali moi 1 mois 3 mois défait asali bo défait azongi te ngamona azoye apese tonga lisusu ya solo 8 mois et bêti, c'est me mati bien. Amen. Papa, comment koko sanga boya lebi oya ko bota na hôpital nanga bota otikela nga mwana wana. Mobali kuna yo lisuste yo nanga ite pona mwana oyo makila na ye. Alors moi c'est aboti. Mwana ya kitoko. Bala lubi apesio mwana na kado. Lelo tozolba mwana sale nene akoli. Mukola musozi mobali azobeta lisolo na baninga na ye. Nakolisa mwana. Azana 16 ans. Ayebinde mwana lete, ayebinde mwana kolite, bakoko banyokwami. Ya zozo lango lukumu akolisa nani mwana wana mukola kobala topese vest ngana opesa hili so ngano kona kolia nyos na sambeli na le nyos batata bakosala boy bakosala eloko te awanga ni ye de alukili wana ye so abomaki ye vest alinga zo wapi nde Yesu Kristo alobi ba misusu asumuki kaka na kotala mwasi ya bato na misu pense ya koboma wana si abomaki epa na yo si abomaki amen. Ne crains rien. Problème wana ateza monene ndenge nini so longoli ko banga problème est aussi là mais soki olati kaka ke biso ba problème si la gâté ça eko tikala amen ba problème ezana mabota nyos bindoki ezana ba famille nyos bino ba boyaka ko lobo kindoka ba lube leki ya ba Congo ya ba nyange leki lokuta kindoki nyos ezali lo lenge moko okuta bato bazo discuter muyanzi na nani mususu wana mude Equateur bayanzi na kindoki Equateur ndenge moko na bayanzi ya baluba ndenge moko na ya bangala ya bangala ndenge moko na ya banani kindoki azana devise moko boma sala nini boma omoni kindoki azala lokola bata politique tala bato nyonso ba province bazwa ba poste yebsa province ne bon amen soki ya solo nde bolobaka province wana izaya bango province ne bongi bato boni Equateur basali na Joseph Kabila kendo ta l'Equateur bozala kane sengo
soki banomele bino moto Équateur ministre, ah tosi ministre, Équateur ebongi to ye moko moto azwa munene pe munene yango eleki mingi. Donc munene wana bokabola ngo na mwa ndambo ya batu ye azwi yango ye moko akopasuka. Amen. Mbongo eze eloko te ozwa nyonso yo moko, surtout mbongo ya kesi ya bato nyonso. Okozwa problème. Mwana banja nde tozawa awa esclave azate. Amen. Loba amen. Amen. Awa moumbu azate. Oyoki ngai. Foza na maloba ya nguya. Weza kotelemela misala Satan. Foza na kondima na esprit saint grand créateur. Pensez na yo faut raisonner kitoko pona vie na yo. Bandeko. Rahab, moi c'est Andumba na mboka na bango. Amoni bato na Nzambe, aponi le bon monde. Baye koluka bato na Nzambe basala bango mabe ya bombi bango. Oh, bato moko bakoti awa lobi te, bino bokolo bakosi. Akosa kite aloba une vérité. Parce qu'il a kokite ko livrer bato na Nzambe. Amen. Amen. Mokolo passe kotaki na mboka wana Rahab abikaki. Na yebsaki bino ke soyi ba Congolais balingaka Congo mais le Congo ebika. Oyoki? Ba musicien ba beti musique ya watala ba Congolais kopesa ka bango ba mbongo ekenda yo fele. Combien de Congolais ba koma ba bola? Mbongo ekenda kote kanda kwa bwaka bayemba kai. Tozo lancer appel à wato sala tournée ya prière. Est-ce que tournée ya prière? Est-ce que eza ya ba raison? Eza li kama ba raison te? Donc eza loko moko pona mboka na ngai. Je contribue. Soki naza nango te, mais ya kolia na kozala nango. Ata 10 na contribuer pour que na liste ya bato ba contribuer ki. Po bato ko sambela ba ke sambela kombo na ngeza la wapi na kati. Donc les kambwa ya mboka batala kango teke bango basalaka. Bango bas non. Ou bien otikele kuna bakosala, kuna bakopesa transport. Siko yo solo bi bakopesa ye. Kuna pe bakopesa ye, bato ba pesite. Mosale ke liboso. Quand tu veux faire les biens, sala yango pona yo, ezala souvenir. Pona yo na libota na yo. Kobomba na tesima malamu ya mutu mosusu. Amen. Alors, ndeboza koyoka bato yonkolo aponaki na loi na tango na Yesu Christ ba petelo ba dépasaki niveau ya bonzoto ba komi na niveau ya molimo nde ba petelo bazo solola na ba angelu anja zo bimela yi bazo solola mais lelo soki yo na chambre na bino anja bimele kuna bobando solola bato andako na bino bakoloba mwana biso simbakisi eza na bato basolola na ndenga bakisi eza na bato me bakosola na ndenga bonzambe parce que Jacob po babenge Israël akutanaki na mutu bapundi bitum mutu wana pamboli bongo te papa to ezate ke soki na monde na bango ténèbres na butu ba lobi soki yo esprit a visiter yo bando solola na butu bokomba kiste tika bango baloba lelo biso moi je ne comprends pas bato balingi te makambo eleka lelo mais balingi makambo eleka kala. Amen. Pe bazana ko sepela ba prophétie ya kala eko kisama o ego ko kisama mukolo nini na nzoto banani. Donc bato bavana mboko bazela ba prophétie ya ke mbango esala nini eko kisama ndenge nini sikola kotinda biso toya ko kokisango bokotie ko kisama ndenge nini.
Ba Congolais soki baza na besoin mutu abundela bango. Soki soda moko atelemi na obundela bino. Oh rebelle, ba komo be rebelle. Oh. Mais aujourd'hui c'est bolingani. Amen. Marie po abota Yesu Christ. Ezalaki na lisolo. Bazo solo la bato kuna kuna Joseph alinga boya. Bazo solo la mwanja zo yebsa ye discussion ezakuna. Lelo makamwane ke wapi? Po boza na molimo bobanga. Bako traiter mutu na kisi. Bako traiter mutu na boy. Biso to dépasser niveau 1. Obengi kisi na yebsi nkola yeko beta yo. Net mama wana beya wana na poto nkolo azo beta ye nande ko Daniel. Wana benemi ya vengeance. Na musalo biso to sala pona mboka. Bango etali bango te. Pona nini? Parce que tozo ba vérité ya mboka ya moyibi ya bato sont des fanatiques des hommes politiques bazo boma mboka. Alors comment on a kaka fingi biso. Mutu wana biso na banda to kotika yete. Na pesi bango ka mois 3 mois balia bamela basokola maya poto po mikolo saliko ya bakozala likola mbeto ya nini yo hôpital. Po ba fingi bato bazo salela nani nzambe. Alors to kotala soki nzambe apona biso to apona biso te. Est-ce que zola nangai? Amen. Biso to ye kotika te de ata ba fingi basali ata ko kipete biso te. O finga nzambe to kipete. Nzambe opesa nga pema. Na kipete. Amen. Mboka na ngezo kufa na kipete. Injustice na kipete, muyibi na kipete. Responsable ayiba. So irresponsable ayibi. Bato balandi bako salami. Yango bomoni mboko nyozo yibi. Makamne samboka etamla na corruption. Pona nini? Parce que corruption bandi mosika. Amen. Donc, de leaders sont des gens que Dieu considère élèves pour utiliser bango pour nos kombika ya bato. Le responsable. Donc, si on commis papa ou commis maman, yeba que na commis déjà montoyo, nzamba poni pona biksa libota. Au commis militaire, nzamba si aponinga na bunde l'école. Donc, na ko trahir te. Bokanga na bino ngai, mais na ko trahir te. Amen. Bobo ke ndeko kanga papa Charles wan. Mon sergent tuna bango. Asali ota finga kibiso. Bo pesa biso vidéo oyo afinga kibino biso peto land. To kanga avec raison. Bo pesa ote vidéo lobby te. Bo pesa biso vidéo oyo asala kinini. Afinga ki. Bache ba vidéo atali moi général atali. Lobby te. Pona bolinga vérité te. Vérité ezali insulte te. Amen. Mutu wana aza motinda mi ya nani? Ya nzambe. Oyo eza vérité. Esili. Te ngana kokende te. Asokoli ni mabo. Tina ndoto bazopekisa Pilate kokota likambo yo te. Bon. Soki na mboko oyo biso nyonso koma ndenge moko mboka ekufa. Na lola tokelobani. Amen. Amen. Na bande komuto kosa yote jugement dernier za. Et sambi c'est le za. Bon mona kangote po boza sur le plan physique. Mais quand tu quittes le corps physique, nzoto na yo eza na deux chemins. Soki otambola ki malamu na bon monde awo, kuna na monde wana ba corps spirituel ba kozwa yo, ba mema yo na bon monde. Soki osala mabe ba kozwa yo, okozwa ba film. Ami ya moto eza moto. Nzoto po etambola, ami azotambwisa ye. Soki nzoto ndebolo baka kufi, ami na yo ekozala. Bako sambiso kuna bato basambisa bato na nzambe. Na monde spirituel. Bako sambisa yo. Donc, dès bakanga ba juste ko boma ba innocent eloko te. Mais ce qui est en réalité, le monde wana. Parce que les gens ont trouvé ta massacre. Baoboya betinda ya ténèbres. Bakonzebelo comme on a démissionné na été tika na vanda na ngai. Ezana bato baza barisha wa babola na monde spirituel. Na monde spirituel saka loboko na litabu.
il souffre. Monde spirituel est ça. Jugement est allé. Amen. Et ça n'a pas ton amokilio. Aza bien dans monde spirituel, mon limone yenga yenga. Yango bo monaka moto akofi. Koto bo moniye, koto bo lotiye. Azo sabino ke ngesika ko vanda ezate. A hotelengana. Nana ko yamba ye kota za isongi songi. Kuna mokila molim baboyi songi songi. Nana ko yamba ye. Aya baboyi, aya baboyi na monde spirituel. Amen. Et soki kaka ndeko bomoni moto boye bango lelo moto akufa te oyoki ngai moto akufa te parce que Saul tango abebisi mibeko na Nzambe azolinga kaka azala na bokonzi akeko consulter nganga kisi wana mwasi wana keko yebisa ye abimisela ye prophète Samuel a prophétisé pour naye. Nganga wana abenga prophète Samuel. Samuel alobi pona nini nazo pema oye ko tungisa ngai. Kasi ko lobi moto akufa. Amen. Donc kufa te. Donc endaka opemi osongi. Ndemi no bozawa kala tibo kufa. Siboza bato akala. Nde bozawa. Bozo mona net bato lelo yakala. Boza bato epoko oyo ka babeka ba ancêtre bino ba oyo. Na ba Diego ka o bozalaki. Bino na ba nzinga nkufu. Mais le monde spirituel a kashaka eloko moko soki ozongi moyo miye bateke yo nzinga nkufu. Yo ki mbango yo entel oyebate muto akufa kate. Boyoka pe boloba kango ke nzoto ewutaki na mabele ekozonga wapi? Siko nzoto ayani na mabele azoni mabele akufi. So ozwi mai ya salite bosokoli basani. Papa obwaki yango na rivière. Mai wana ekufi? Memba mai yo tosopaka. C'est akotaka na mabele. Mabele a filtré ye. Azongeli bino source. Bomeli. Mais so tali ndenga za boyo sokoli maboko omela yete. Akoti mabele azwi. Mabele na bakushi. Oh mutakuta kina mabele. Bino bokati ezaka mutakuta kina mabele. Siko nyama za mta kufa kasonga wapi? Si nyama za mpa uta na mabele. Nzete auta wapi? Na mabele tango akufa kasonga wapi? Amen. Prends courage. Mikakatano ya libota yi décourager yote. Kozanga ya bamindito yi décourager yote. Makambo ye kokuta na famille yi décourager yote. David ayaki pe kokuta makambo ni Goliath abetaka. David alobite nabi manam sauver ya libota oyo. Lelo histoire esala ni esil. Alongi po aponaki le bon monde. Saoul échoué po atikaki le bon monde po apona mauvais. A invoqué Samuel. Bino boyebi ka kufa. Bakoko na bino wana bozolo bakufa te. Ba mesu bazonga na mokili. Soki to bando kufa libela famille na bino ko disparaître. Oyoki? Soki to bando kufa libela famille disparaître. Mais le problème kaga que respect ya retour wana ezate. Ezana désordre respect ezate. Ngonge beti akei azongi akei azongi. Biloko nyonso Nzambe akela esala ka tour wana. Même mai papa Steve. Soki botali fleuve Congo azochola. Bo mwana penza uti kuna ewana azochola. Sikoyo soki acholi akena océan. Océan na tourne akenda wapi? Mer na tourne ye akenda ka wapi? Asali liziba. Bon, mayo yo yaka mikolo nyonso esala liziba. Ndeni liziba wana etonda kate. Or, soki to fongoli ata robinet régie des eaux. To kangiawa mayi ezokota. Mayi kosala nini? Mais ndenge nini ya ba mer na océan etonda kate. Po esala retour bato bazinda. Et gouverne. Amen. Gola pamolabi. Amen. Esprit yankolo oyacha kati na yo elongola yo
molimo akobanga liwa. Okomona mutu akokisi 80 ans bazo banga akufa. Azo boy. Yo na jono lingini. Nana alinga yo aya kubala yo. Amen. Azona kutu zelaka yango. Donc yambola bongola motema zela yango penza. Parce que au monde physique boye toye musala. Tango kolonga na monde physique ok na monde spirituel ok ko pema. Ok lokola congé. Soki congé wana esili. Yesu Christ a lobby, je m'en vais. Vous préparez une place. Après la musala. Nakoya kozwa bino. Oh. Si vous kenango ekulos. Molim akei. Après akoya kozwa bango. Donc akozonga. Bon, akozonga ndeni. Amen. Mokolo musu na réunion spirituelle ba yeko yebisa ngai. Na tango zoze la Jésus Christ revient. Tala Jésus revient yango. Ne comprendra. Tala so boza na molimo te boza la bloquer. Amoni bata politique na ba leader ya religion baza na molimo te ba comprendre ka politique Europe na Amérique te. Ke ba joua ka bango fin de compte ba détruire bango. Ba zui bango bo zui makoki ba distraire bango fin de compte ba détruire bango. Soki bazalaka na molimo pe koyokela bata molimo bele ba bima na motama modele. Combien des années azo rouler bino? Après Bogolo Bapé que nous sommes des intellectuels. Après Bogolo Bapé que vrai intellectuel. Ba rouler aux esclaves. Intellectuel. Bon, nous avons un problème. Toyebite ba moté. Toyebite ko discerner ba mot spirituellement. Amen. Toyebi angoka na balolenge na bango scientifiquement. C'est la technique na bango kotang, mais ba mot sur le plan spirituel. Donc ce qui toque sur le plan spirituel, et ça na monté na mboko to benga président de la République azati. Magistrat to benga te. Mon général rien. Mais to benga kaka kobanga. Bino bo benga général bo benga teni alati. Na prêté na basoda na betoile bachaka na motuka mon général. Or babenga ka motu wana na likabo oyo bateli ye ndenge za ko servir. Papa na ngai. Un escroc. Alata ka veste de. Papa. Un escroc. Bescroc wana ya bien wana oboyebi ya kote wana. A beti veste. Azui sac. Moko azui pete la mo ba avocat wana. A beti yao. Français na monoko mama ko pusa na de. Solo ba makama convaincre yo. Mais azana. Bon, soki ezake bon muto alati teni ya minganga ba komi DR docteur. Donc soki bino bozo zwa ba lo lengwana na ba teni, alors vous allez échouer. Amen. C'est pourquoi Christ bayeba ki était na teni. Bayebi Christ nanin na mosala e saleli. Nde bayebi. Nde kwa ke yiba libaya wana balaksa na Molière. Wala balibaya leki kilo. Alobaki as artiste. Bo yemba kasi. Oh, naza frère en Christ. Na yemba. Yemba kasi. Abandi na nzembo soki ya jibe soki faire. Pas après yemba wana ya mokili. Aya go yemba ya nzambe. Frère en Christ me yemba wasami bosa na ke. Amen. Assassin. Oya lati teni na arme. So azolek. Boko bengi na soldat, policier. Ce qui vont vérifier te. C'est comme ça que tu vas rouler biso. Amen.
Bokomona ka moto aye okota on ne moto ya SNL na mami kanda na ye bo kata courant bino bo lenga bo pesa ye mbongo asimi nzela ke escroc bo wapi mikanda na SNL escroc. Donc vous à la libre bon comme libre bon comme responsable. L'esprit de Dieu est en vous. Et ti nabino nanzela nabino batomoso basala ne babik loba amen. Comment mobik ici loba amen. Comment sauveur. Comment défenseur. Comment ambassadeur de la paix. Comment yango. Nanzela na yo bato basala ne. Comment conseiller. Comme intercesseur. Nanzela na yo bato basala ni babi nkolo asakola kati na yo nkolo asakola de comment va lobby na Congo bat nyons ka ba komi ba prophète to yokela nan to ndimela nan e bongo so yi bato ba komi ba prophète c'est ça lisho yo kaka luko yeba nani ya bien teseliti so bato ba koma ba prophète te so eza rôle na bango ba koma te. Alors, et l'autre mon côté bangisa yo. Oboya kosala likambo malamu pona kobika bato po bangi mutu. Azo décourager yo. Non. Tozali na mutu kamoko tozokende. Tokomi kota soto bifle wana. Biloko basale libiso wana toko sotaka piu. Roulage bazawana zana kipi nanga na lati roulage wana yi azo loka senga azotala kana roulage azo ligani na lokoli kipi musali na nzam papa na landa kayo. Naza fanatique ya message ya nini ya vengeance. Alibinde naza boy nakanga lesomi to kana désordre te. Loba na senga ba pesa. À cause ya message ya nini ya vengeance et roulage. To ya ko wele la ba volant ekiti. To so sala musala te. Ayebinga na nini po landingai nazote ya sango ya vengeance. Kola pamula yo. Amen. Nzoto na yo ekosofri na maladie te. Amen. Parce que guerrier aza muta obela belate. Amen. Bo soki obeli bapate bakokufa. Bongo te na kaboli yo na maladie. Amen. Loba amen. Amen. Na kaboli yo na esprit de mort. Amen. Na kaboli yo na paralysie. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Au nom de la grâce. Amen. Au nom de la vengeance. Amen. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Amen. Nakaboli na ba faiblesse nyonso. Nakaboli na ba complication. Nakaboli na malédiction. Nakaboli na ba problème na accident. Nakaboli na ba mari na ba femme de nuit. Sauveur yo yebi verset moko bazé parce que Jésus Christ abelaki. Amen. Mazali na nzoto. Abela nini? Ko maladie ya makasi badozele yekulus. Siko abela nini? Nzoto wana ezala kolomono. Amen. Alors servir yango nzambe. Amen. Deya batu. Benga batu. Toke noke ndeko yoka. Ndenge Philippe abenga Nathanael. Toke nde. Yo moko kende ko yoka. Le eske nana. Na Bethlehem. Eza ne loko moko ya bien koki kobima. Philippe alobi ngai na lobate. Viens et vois. Yango yoka toyembaka. Talanga na miso ya bonzambe nde okoyeba nga nazali nani. Mama, oyo toza lobi bamoni yango na mti. Amen.
lelo bazo comprendre te lelo ba comprendre mboka oyo nyonso et qu'on se soumettre na message ya nani ya vengeance na soko sa yote vengeance azali clé oyo nkolo atindi po akangola mboka oyo akoya na ndenga mabe liboso ba tracteur komema ye ba marteau ekozala nini eorekipere non loin wato soki ebunda bitumba na bandoki Équateur bandoki ya Katakokombe bandoki ya Banyema ya non loin. Amen. Nani okay na linge toke amen père linge yake tomola mosabi amen. Yo vous allez intercesser là na papa Steve. Donc mon frère au bon maman bon nande kodati ozoke en même temps caméraman en même temps mosambe bon amen. Pe bamboka tokokende kuna ezana bato ba osambela na biso bino pe bande bozo tikala wa prière bolo bate papa Charles azate ngana okende te toke bitumba ya mboka bino bozawa bozo pelisa bitumba ya nini ya mboka tozaka na souci moko soki ozana problème oke na banque ozimbongo na yo osaleli n'est-ce pas oya kozalaka ozana problème oleki maman Olive awa bakobenga soki ma Denise soki nani mbuka nini wana ozana problème ke benga mama mukolo wana mwasi ya nani koma nani oya France mwasi ya soki Macron mama wana mama Macron mwasi ya Macron za mama na ye amen. Mama na ye akobota ye siko français azana problème andobenga mama wana mama ye oya kosunga ngani mama vraiment niveau na biso bandeko to na choix mosusu te nde tozawa ata tozwi ba gouvernement ata 100 tokobika te ata tozwi ba président de la république ekomi pasi solution ya sokawa ezali message ya va na franchise bitumba nani akocha wazobela fukama nani azobela soki ozobela nasali appel ya malade fukama amen. Mama ozobeleni machine mama mama kuna mon frère mama bola nanga na prière. Esprit Saint grand créateur, prière ezaka bandeko bazobela loba Esprit Saint grand créateur oza nzambe ya moto moto na yo ezikisaka misala ya satana na yoka yo na sango na nzela ya Moïse na nzela ya ngolo ya Yesu Kristo na nzela ya basali ya ndenge na ndenge lelo na nzela ya vengeance nazali ko confirmer yo na bomoi na ngai yo maladie yo corps étranger
Yo présence ya ténèbres. Ngana yo libale kufi. Yo kisi. Yo kindoki. Ngana yo libale kufi. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de la parole de Dieu. Au nom de la foi. Moto molimo mosantu. Zikisa eloko nyonso. Na nzoto na ngai. Oyo eza ya nzambe te. Oyo eza molimo mosantu te. Ezika na kombo na Yesu. Loba na biki. Amen. Amen. Kende govana. Nani mikakatano ilati ye? Zana besoin porte funga mame mikakatano etelemi. Tomola musa. Deyo yo zana mikakatano te. Amen. Amen. La nanga na prière. Tomola musa pinali. Loba Esprit Saint grand créateur. Umbama na bomo inangai. Na tango ya Moïse. Obikisi bato oyo bazalaki na ba problème. Na tango ya grâce. Ba o bandimaki babiki. Lelo naza mwana ya vengeance. Mwana ya troisième temps. Mikakatano nyonso. Oyo etelemi liboso na ngai. Oyo elataki ngai. Na boyi yango. Na kaboni nango. Au nom du Saint-Esprit. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de la parole. Le baba porte nyonso. Ya bénédiction. Efungwama. Efungwama. Eloko nyonso. Oyo eza lipamboli. Oyo eza solution. Oyo eza finance. Et ya vers ngai. Au nom de la foi. Le bana ndimi. Opambolaka. Opesaka. Na zui yango. Au nom de la foi. Amen. Kola pambola bili. Tobete la imamo. Amen. Maître attend de vengeance. Apambola bino. Abatela bino. Apesa bino. Esengo ya mingi kati na mitema. Et surtout solution na ba problème na bino. Abundela bino bitumba ya butu pe ya moi. Bino bato bolalaka kimia te, bolala kimia ezali mongongo ya Papa Charles Lo, messager à temps de vengeance. Bien-aimés dans le Seigneur, exhortation moke oyo ezali po na yo Congolais conscient, Africain conscient. Message ya ba Congolais parce que ba oyo lelo baza konyokoma na mokili ezali biso. Ya liboso yeba yango ke kobika na biso ba Congolais za na maboko na biso moko. Kobika na biso ba Africain za na maboko na biso moko. Lelo ba Congolais ba Africain bazali ba dernier na mokili boza ba témoin. Ba Asiatique oyo pe bazalaki ba lembele lelo ba komi ba maître ya monde. Etikali kaka ba Africain. Et chaque race, chaque espace ya mboka nkolo atindelaka bango liboso bato ya molimo. Tala lelo aye ko kanisela bino na kotindela bino messager ya vengeance. Alors vengeance ayete po akoma riche, mais vengeance aye po na richesse oyo ezali ya intérêt général. Na banzi boyoka ba mateya, boyoka ba église, bokuta na makamwa ndenge na ndenge, mais oyo ezali ndenge bolobaka que suite et fin, c'est-à-dire si vous ratez occasion ya message ya vengeance ba Congolais esili po na bino bokotika la makali kali lokola tango babetaki Mike Tyson KO po ba gagner na Lewis. C'est-à-dire biso toye po na ko changer les choses. Ba promesse nyonso bozela et pas na nkolo Yesu Kristo, ba promesse bozela et pas ya Simon Kimbangu, ba promesse ya Eden bozela. Lelo vengeance aye ko accomplir ba message nyonso o ba prophète na pesa bino
accomplir ba promesse nyonso oyo ba prophète ba prophétisa biso toye ko chango na mesa afin que bokangolama spirituellement, politiquement, scientifiquement, autrement, spirituellement et physiquement. Na tina ya révélation. Tozo révélation moko lelo te banda kala, n'expliquant ngo bande comme sosu, n'expliquant ngo ba témoin banda kala. Kolo aloba il faut to sala tour moko ya mboka Congo pona ko sala ba prière. Biso to ko beir kaka ndenge Israël. Atosa mongongo ya éternel pona ko sala tour ya Jéricho. Jéricho etomba. Ngonga yango ebeti oyo esengeli papa Charles Lo na 7 personnes. Basa la tour ya Congo, c'est-à-dire toko kene na ba province poussé par l'esprit. Et ça na ba province mosusu bomona kango mi balé mais dans la province moko lokola Kasai. Lokola le Kivu toko sangi sango ezala kaka moko. Donc ndenge to beti calcul na biso et pesi biso 7 provinces. Toko kitana ba province wana pona ko sala ba prière. Après ba prière wana toko tala le monde spirituel et ko sala makambo nini. Toko leka na ba province ezana ba frontière na ba mboka mosusu ba mboka o lelo ba komba maître na bino konyoko la bino poto kende ko barricade ko fermer ba frontière na biso sur le plan spirituel pe kotika ba armée na kata ba province tanto ko kita Kinshasa to beti clôture sima to luka ko bima libanda mboka pona ko récupérer ba puissance ba force oyo ezali ya biso. Alors bosenga nanga ya liboso ezali que moi na nyonso ya vengeance pe congolais conscient mikolo na zolo baboye soy ba congolais babandai kolinga Congo bele Congo esi ekangolama ba congolais ebele bazolinga Congo kana mbebo bao bazolinga Congo na bosembo bosolo baza muke tanso bazolinga ngo kana mbebo esuki te kaka na koyembela Congo esuki te kaka na koteya mais action physique oyo vengeance ba message oyo ya vengeance ya mise en pratique. Biso tozate ba leader oto tinda bino bima na nzela ya tikal na ndako bima ya sali voyage à kimité biso te biso toza ba leader oto za liboso. Alors bosenga na nge ezali esika nyonso yo zali olobi papa ngape na kokende na kati ya prière wana ngape na kokende na Maniema ngape na kokende na Kivu ngape na kozala na Katanga obengi ngai totali na mokili ya molimo so ba permettre yo to iso avion kita. Yami balé bandeko na bino bana vengeance awa tozana bino bana vengeance bandeko no bazana Kikwit bazana ba Congo baza wapi tango biso toko kita pesa bango numéro na biso bayamba biso toko sala intercession wana toko imposer bonzambe wana elongo na bandeko ndeko dadi akozanga te parce que yemu toko filmer ba événement nyons tour du Congo ici e bandaki nga na sengi ni epa ya ba congolais conscient na sengi bino kaka transport ya déplacement soki otindi transport na yo yebisanga papa transport ezali pona voyage pe yebisanga boye nazali mutu ya province tel na yeba mbongo na yo e contribuer na province na yo pe e ko contribuer na capitale pe na ba province mosusu. C'est ça bolingo ya mboka Congo. Alors dès que tozana ba transport na biso to décoller to bandi. Donc bosunga biso kaka côté transport et permettre biso aller comme retour. Transport ya mutu kezali Équateur na ibte to ke na canot rapide bien avion bande konanga ya Équateur bo se préparer ba congolais bo se préparer Katanga toko kita partout de gauche à droite toko kita bo banga eloko te papa chakuna ba kosalo bo banga eloko te biso tozate ba oyo ke soki bo sala ke intel ma beba boma ke bakanga ke biso to banga te biso to yé pour un Congo tout puissant point et trait. C'est pourquoi na ici ba congolais nyonso bazali ko landa ngai toko kita tina Kasai to kangola milimo ya Kasai biso toko koma kaka to nyati mabele to yambi mabele na biso to déclarer ba corps étranger ba kota kota butu butu l'esprit ya mabe wana ba kozwa ba avion ba kobima ba kokuta na pe na mbiscade ya ba marteau ya vengeance ba kokufa pe mabele komela bango to kokene na ba terrain pe to kozonga na capitale. Après capitale to kozwa ba disposition mosusu peuple congolais partager message on na ba congolais
oyo pe akoboya aboya lokola mama Thérèse Beya oyo aza kofinga biso mikolo oyo po toza kobundela mboka. Mama Thérèse Beya, attention bato bafinga biso carrière esila bango. Attention sala lisusu attention bitumbo tozo bunda eza makasi. Eza na ennemi moko ta kotelema liboso vengeance a résister. Ba tracteur ya Lola bakoni ataye. Mama Thérèse Beya oyo azokoma mabe na vengeance na kofinga biso sala attention parce que kindoki ozwaki na 10 ans ezali moke. Eza moke ozwaki on a 10 ans et kokisi moi ba 30 ans ya sorcellerie. Eza moke sala attention tozana bitumba ko bondela ba congolais. Alors ba congolais conscient ozala très prudent bo bénéficier bo profiter na occasion oyo bo soutenir yango. Parce que ceux qui bo sali yango te Cameroun a ko inviter ngana ozala na tour moko na Cameroun na Congo Brazza na Côte d'Ivoire partout de gauche à droite. Donc africain conscient au Bokolanda biso vengeance aza message ya bokango la Congo pe Afrique. Dans l'occasion pesa melibino avant to ke na bamboka bapaya to ke ndeko ningisa milimo mabe oyo kanga Congo na Belgique. Avant Belgique ezika moto to kitawana ezika moto d'abord toza ko sala ba prière ya kitoko ba pratique recommandée par l'Esprit Saint tout cette puissant na kati ya mboka na biso. Tozo zelepa na yo kaka transport senga nde omoni to sengi biso toboya ba calcul ya moibe tomoni kuna tomoni pesa te to sengi po bitumba oyo ezali ya ba congolais elombe ya vengeance apambola bino akanisela yo dès que oza kozwa contribution na yo oza kotinda bondela pona yango loba nkolo pona mabele ya mboka na ngai na contribuer isika no mosali na yo azokende pe na sengi na bana vengeance na sengi na bana nzambe ya solo dès que biso tozo banda tourner do biso toja déjà prêt tozela ka ba transport dès que bando mois d'août oyo déjà mibembo wana eko banda donc eko banda biso déjà yo tinda ka transport donc mois d'août c'est août oyo septembre octobre eza ba moment ya mibembo wana kende zonga so to silisi yango clôture nango bokoyeba caméra ndeko dadie kozala toujours permanent bo partager message et bo kota surtout na Vengeance TV kuna esika ba vérité ya mboka ezali biso to yebi tumba ya molimo ya politique pe ya science pour un Congo tout puissant ce qui mariage wana salimité moyen bo kangola mezalité na yebi ke bonasa na kozela gouvernement mais aussi bozela ba gouvernement ebele est-ce que bozwa ba solution c'est-à-dire eza gouvernement te ndeko ya na solution eza nan ko kangolama kozwa bato ba kangolami so yebozi ba sauver na ba défenseur et sili mboka na biso ebongi c'est possible na Esprit Saint tout cette puissant maître ya vengeance aye pour libérer bana vengeance elombe apambola bino soki okobenga benga biso na 00243 89 83 77 536 soki okokota na Facebook beta kaka Vengeance TV ou bien Esprit ainsi dit kuna na Facebook okomona biso olandaka ba prière en direct elombe ya vengeance apambola bino. Merci. Esprit tout cette puissant tozana kati ya champ magnétique ya délivrance mutu abanga eloko te